Despo RDC, meilleur site à Congo. Despo RDC, meilleur site à Congo. Despo RDC, meilleur site à Congo. Ba papa bolanda, ba mama bolanda, ba yaya bolanda, ba leki bolanda. Despo RDC, meilleur site à Congo. Despo RDC, meilleur site à Congo. S'abonner massivement, s'abonner. Toujours dans le cadre de notre émission Tolobela sur www.diaspora-rdc.com. Lelo en tout cas, toyambela bino ba musicien, en fait ba artiste comédien. Entre temps, ba beta moi sur la musique juste pour avoir des précisions par rapport il y a conflit ou rumeur oyo circuler vraiment à Kinshasa entre le musicien Werrason et son petit Héritier Watanabe oyo tozolanda mikolo yo, hein, artiste vraiment azosala mosala na ye ndenge azosala yango. Coup de chapeau à toi, Héritier Watanabe, et à son papa Werrason. On ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé. Balobi Héritier a manqué Werrason respect. Est-ce c'est vrai ou faux? Biso tokoloba te, mais on laisse la parole à nos deux invités. Nde bakopesela biso en tout cas précision par rapport à lisolo et on se retrouve juste après. Diaspora RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Tozoyoka mwa rumeur moko boye, toyebi toza rumeur to ya solo faire plutôt Héritier Watanabe na vieux na ye Werrason baza na mwa conflit, kobebana. Tozoyeba te eza nini, eza rumeur to ya solo, réellement babebani? Merci vraiment pour la parole. Suprême Gogan, Excellence, le King Kessel de la presse congolaise, il y a 3W. Point clé ya Matika Songo, napesi mbote motema Stelaka Songo na mosika yeyo. Premièrement, nano loba kolobaka Héritier na Wera bayokana te, nga na benga wana na bêtise ya bêtise. Pourquoi? Parce que Wera aza papa, Héritier aza mwana. Donc soki biso bana tonotambola na tomaka bapapa, ezala mwa mpasi mingi. Wa masolo wana nayokaki yango et puis ezalaki jour oyo nga mpe nazalaka na boîte yango. Après nga kobima nde makambo yango esalamaki quoi. Werrason aza na invité na ye mauti États-Unis oyo fo basala nde bafeaturing, aza awa, biso boyebi DJ Abdul. Ndenge ezalaka, abengaki vieux na ye, bavanda na boîte nde ezalaka kaka masolo. Akutaki journaliste moko ya mwasi ya impoli, oyo azalaka impoli mingi, ya mwasi, soit disant directrice ya marketing soki ya orchestre yango, nayebi mpe komoko so ezalaka nini mpe nayeba. Orchestre ya nani? Orchestre ya nani? Ya moto booloba wa sikoyo. Héritier Watanabe. Merci beaucoup. Donc pour ne pas citer les noms, nde ezalaka akutaki bango bazalaki kuma ekiri nde kaka ezalaka so leader moko monene akomi na boîte, badinama musique un peu mpo baannonce arrivé ya leader. Et puis Werrason aza grand na Congo, mambo oyo asala na Congo ebele bakosala yango te. Tozala mpe mo bareconnaissant, bawera bajibe bakofi bato komanke te. Ntango osali ke ekutaki banda kobeta misiki na bango, misiki na bango, misiki intelligent na bango, bm to badiminuer volume mpo baannonce Wera. Mwana mwasi wana ya impoli ya journaliste atomboki. Mwana mwasi wana impoli aza na nkombo no? Na préféré kotanga nkombo te mpo nalingaki te. Ateme mpoli, mwana mwasi yango ya journaliste, soit disant attaché de presse na bango, atomboki mbala moko. Oh non, bon, Karine Mokonzi, Karine Mokonzi. Ah, Karine Mokonzi. Atomboki: "Oh non, bokati misiki ya biso mpo baannonce nini yada nani yana nani sope ndeni." Oh mais oyo azo na grand ntango akomi na boîte, faut badime misiki, faut baannonce leader ya akoti. Oyo azo akoti na boîte, avandi, eleki nango. Eloko ekamwisi nga eza nini? Eloko naloba yango dernièrement na vie du public, ekoma fo bakangisa ngai, bakokangisa ngai, babetisa nga fimbu. Me nga nasimbaka micro des fois bakonzi ebele, mais kana totala no ndenge makambo yango ezala, esa mpe mwa bien. Omoni différence fo ezala entre babureau na bacamarade. Nalobi eloko mbala ebele: bureau ata bureau, camarade aka camarade. Camarade emama musique te, emama art te, emama nde ekendaka te. Bawera wana baza wana, bafere bamanka na bango, bawera wana toboyi te, mais na bandenge moko boya mwa systématique. Soki ongo manke vient na tout droit, keba mabe ezala clic claka. Ndenge moko alobaka pan, babengi leader na bino, leader pan, leader sala balance. Bani babenga na wapi o peut-être que ezali ah okoboka mpe na koya na nga te, mais yoyika mama wana ezalaka pan na ya mpona azalaki nga mpe na liba champagne bopumbusa ndenge ezalaka edu mwa vieux. Bon, vieux atambola, atatambola na deux jeep ya bambila, deux jeep ya bamaître, maître ninja eza na pesi mbote na mosika. Otati bamaître tora baza na bandoko akuta bamaître na yo te, ecréé mo mbwema mpe pemene na ndenge aporte nsima akendaki na ye. Tomona ba Fally Ipupa, Koffi Olomide mpe batuni ye nzembo nini ya Fally oyebi, abi ah nayebi miesta miesta miesta, mais Fally na TV akumisaka kaka papa na ye. Ete Fally azalaki zoba. Lelo Fally na Koffi rien à dire, boloba nini? Bomonaki natika papa na sede na palais et puis lelo na Congo ah totala pena bien. Fally Ipupa omwa likolo mpo nini? Ata ofingi afingaka te, aka toujours calme nde makambo ngo ezalaka nango. Sikoyo tozwa na mwa précision parce que lisolo eza un peu complexe. Toza na mposa bato bazwa précision pour que mbilinga mbilinga esalema te mpe nungunungu ezala te, hein? Donc lokola yo oza wana mpona kopesa biso précision, ezalaki vraiment na masolo yango, ozalaki na boîte, ndongo toloba nini exactement olekaki? Ezalaki champagne ezwaki Werrason yango osalaki que ecréer mwa embrouille to ndenge nini? Manquement oyo ezalaki nanu, soki batie nzembo ya Were ebeta, so eza vocal oyo Héritier asala, bango fo baganga Héritier, okoprendre babuzo wana. Et après nde banda kopumisa babord wana, kolobaka ezwaki Were, c'est difficile, eza lokuta, parce que esika Were avandaki et puis seki te oyo aza nango babiloko wana ekóma te. Ezalaki daye gaffe, banda kosala yango siyama bosa mamo neti na nko reprend osala likambo neti na nko mpo mokende nga osala likambo boye. Et puis entre nous, ntango de okomi leader, faut ozala na différence entre ndenge ozalaki musicien na ndenge okomi leader. Ngai, à part ki journalisme, naza artiste et comédien. Na joue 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 na bagroupe mo oyo bayebi na kotanga bakombo te. E lelo nalongwa na groupe oyo nazalaka lelo epa père na ngai de loin, ata mokoma te na ovanda bo place mo bona nobeta delo baflash baflèche. So nga afingi de na caméra, seke nabengaki na TV, seke toyokanaki avie na ofinga o efula nango nga eza yango normal, mais pamba kaka boye parce que tosala lokwa un mo bato. Mais Héritier apparemment azalaki sur place te esika mambo esalemaki. Oh, mayaki no ayaki, babengaki. Oh, nalobi yango clair, babengaki epa bato bototo, nalobaka faut ça différence babureau na bacamarade, ocomprendre te, parce que oyo baza nga benga babureau, bacamarade te, babureau te. Bureau asalaka boulot, bureau asalaka babêtise te. Leye na Congo awa toyebi yango bien, baleader lokola bawera, bajibe, bakofi, bato basimba te. So osimbi yo moyika mbamo ndenge ezalaka ebele, baolela na bapale lelo kaka likolo bilobaloba banini bomonaki yango awa. Soki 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 naloba te, le toza le soki soki ekomi soki vana soki nini. Donc na mokuse, toza bandeko. Ngai aza na ngai animateur culturel ya net, asalaka boulot na nga et puis S'il vous plaît ndeko, avant continuer, naina tuna mwa motuna moko. Eloko nini yo omoni ya mabe wana par rapport ya incident wana esalemaki? Bon, normal mpe na décide makambo na koloba yango te parce que babe bakokangisa ngai. Banani balobaki? Ah yaya, ntina TV kutu kaka tusi azalaki alanda masolo. Patrik Ekiwe masa nanga na France aye masolo, babob denar baye masolo. Eloko oyo nga namona mabe ezaki mpo na nini? Kaka soki musicien to comédien to animateur to journaliste olongwe, foka ofinga place oyo outaki. Eloko nga tisiko, Fabregas aza mpe musicien, maestro sali maestro Fabregas, excuse, Nzambe na bango abeta na zamba, bamoni abeta na zamba papa na ye te, amata na podium, basala mwa systématique. Bafali mpo balongwa calmement, calmement, calme pena do calme. So aleki na télé, papa na ngai Kofi Olomide, mopao respect, ata Kofi asali boye, Fali mpo kaka respect tipaka mo te. Mwana mpe alani mwana moko boye naosala tout, mais ayaka mwana moko boye babeta na Brazzaville, bomonaki yango, mopao na Brazzaville na Fali même podium, mopao na Fali, Fali yemba yemba bongo na Fali aseka akete papa na ye. C'est ça, musique eza bongo. Donc si j'ai bien compris, Héritier afingaki Werrason? Ndenge oza boye, soki ofingi patron ya site moko, c'est que patron tatindi ofinga na mokuse yango wana. Soki afingaki Werrason te, bon, bato nde oyo bamanke Werrason asuspendre bango, kasi bato basuspension. So nga afingi, nafingi Esobe, soki tatinga afinga Esobe, eza vide loin. So eza bongo te, basuspendre nga mpo nafingaki Esobe, eza mpenza clair. Comment se fait-il ngai yo nde boye okofinga patron site moko boye, ale mokolo site na bino atiki oka ndenge wana? So eza problème te, c'est que ye ayebi ke ayebi atindaki ofinga, ofinga site wana, yango atiki na ye mpo tosala ye mabe, asuspendre mpo bamonake te agafaki, basuspendre ye. Sankara de Kunta wewa. Je mets ma main à couper, je le salis mona bandala solo. Tu mets ta main à couper? Je mets ma main à couper. Sankara de Kuta miko ata mona type mo pembe ya pembe na do nini. Je mets ma main à couper. Sankara de Kuta, ntango Héritier alongwa, aleka na TV, aloba lo moko boye mo mabe mpona Héritier, neti mo makambo sida. Werrason afrappaka, asuspendre Sankara de Kuta. Boyebi yango, avanda 3 mois na palais. Sankara de Kuta na moto akozeli ngai nati Werrason asuspendre Sankara de Kuta mpo nini? Mpo aleka na TV, afingi moninga nde mwa mabe. Alors soki yo oza patron, bana na yo bazofinga mutu moko oyo aza supérieur, ntango otindi bango te suspendre bango, et puis public emona mpenga na oui, basuspendre bato oyo mpo basalaki boye. So osuspendre bango te, omoni ndenge ma plein yokanisi. Sikoyo ntango ozoloba bana bafingaki, bana bafingaki exactement nini? Ezalaki injure boye boye, vraiment bafingi Wera boye, to ezalaki le fait ya kokata musique ya? Badiminuer musique mpo baannonce Wera so aza leader. Oyebi ke aza leader na mboka oyo, makambo asala ya bino parti ata mokie te. Ta badiminuer musique mpo baannonce to bino bofâcher, bosali nini? Bonga na manque yaka mpona fona finge boye. Il fallait na bude ya likambo boye na manque directement, eza manquement déjà entre nous. Et puis ye mutu atomanka bato wana azala pa Fabregas, bafula fula ye pa Fabregas. Lelo abalukeli Fabregas, okapo abalukela Héritier. Elo nini ezanga ye nani anene wana azali mabaluka ntamba, ani mabaluka ntamba. Et puis eloko oyo bozwa na émission na ngai, idéologie, bafille bachroniqueur, baneti bandumba, no tanga bakoma bino tu, bino tu notanga bakoma na bino avec fox, liste ya molai, tous les filles ya ndumba oyo botinda baimage ya mitaka na imo na nango na pale na kotango na baémission na nga, bosambusa biso di bayuma di ozo comprendre, bosambusa biso. Olingi matio moko na mikili alepa mutakala alepa otindi na mikili mpo bamona yo okosambwa. Boza parmi omiyebi nini? Naloba bozobanga ngai naloba ngo zwa bambila sipo bavandaka na veni ngiringiri. Biloko wana faut na preuve, so na preuve te, eza mobulu. Nalobi nakociter bakom. Tala, nga asalaka blague te. Ozwa nimero na nga, ozongela nga susu, et puis nakociter kaka awa na liste na bango moko yango de koti bomona yango te. Femme mariée, femme mariée, mère de quatre enfants, buzoba likwa 200 euros, mutakala mabele amisimba lepambani ya te. Eza liste, omona yango te na net, ese panzani déjà. Femme mariée et puis chroniqueur, tina TV, tina net, boyebi natanga kombo, boyebi ete tafa natanga kombo. Bon, j'espère que tozalaki na posa tozwa plus baprécision ya émission ya comment ya problème oyo eza entre Héritier Watanabe na Werrason. Donc ndeko apesi vraiment baprécision mambo wana ezalaki, parce que bafan ya Wera, bafan ya Héritier bazo déranger na phone, baluka bayeba qu'est-ce qui se passe exactement entre Héritier et Werrason. Donc tozwi déjà précision. J'espère que prochainement tokozwa susu plus de précision. Toluka mpe mwa bato ya pembeni pembeni mpo toyeba mambo yango ndenge ezalaki. Ndeko, en tout cas merci, maloba. Na gentillesse mpe akei, parce que makambo na be nalobela yango te, mais nalobeli yango parce que eza boulot. Nazo fona olobaka kaka yo omoni ke oza wana, oza na balao no bilo okangisaka bato. Numéro na ngai ezali mpena 085 018 1350, 085 018 1350. Piége ntango piége na telefone balianga ezalanga bien. Napesi mbote epa Trésor Baolo, masa na ngai kamte awa na kili ana max awa mwana poto ya solo ya Liza Kalulume. Napesi mbote epa Patrik Ekiwe, pasteur bona solution, vie Mutsambu na Caroline Dino. Napesi mbote babi Jeni Lema Aquarium de la part de Lalu Mosola mabe yaya osola mabe. Donc Lalu Maleba azala mwa desi mwa mingi kotona banini banini, mais mango ezalaka Patrik Kani de Suprême, mwasi na ngai na Brésil. Patrik Kani Suprême, ye rien na di bakanga Suprême. Pati aza en vie, Pati aza en vie, eloko te quoi. Ciao quoi. Ok, merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nous continuons avec notre émission Lobela, Tolobela, Oloba, Ngapena Loba, Tolobela. Vraiment, et ça là, moi bien. Là, je continue. À présent, je vais recevoir un autre artiste comédien. Il sera avec nous tantôt. Et puis, on se retrouve tout à l'heure pour que toi annonces et puis tu continues ma solo Neka Ezalaka. Diaspora RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde. Voilà, chers téléspectateurs de www.diaspordc.com, nous continuons avec l'émission Tolobela. À présent, nous avons reçu Lalou Maleba, il est artiste comédien. Porte-parole. Porte-parole, ah, ok d'accord, porte-parole, il y a groupe Vie de Loin. Il est là avec moi, à qui je dis bonjour. Ouais, bonjour, maman na biso, malgré kombo na bosa mpe mwa kala. Ouais, Valérie Kamusha, babi moto apesa elengi na poto. Babi lelo soki bazalaka na poto mpo oyo moto ozalaka. Donc mbote ebele na bana poto tu baolanda nga. Star na bino ye yo, porte-parole ya Vie de Loin ye oza na ye. Mbote ebele na bandeko tu boolanda biso. Merci beaucoup. Mais lelo, en tout cas, oza porte-parole ya Vie de Loin, mais tobeta na masolo ya groupe à Vie de Loin te. Na mbio na pona lisolo moko boye parce que ba rumeur ezotambola que y a un problème entre Werrason, les vieux Werrason, leader oyo mokili mobimba eyebi, et puis Héritier Watanabe. Oyo lelo pe asali groupe na ye, ezo évoluer. En tout cas, coup de chapeau à Héritier Watanabe. Moi, ba antécédent moko esalemi entre Werrason na Héritier Watanabe. Bamosusu balobi Héritier Watanabe amanquer Werrason respect. Bamosusu balobi eza Héritier te, eza bato mosusu, on sait pas. Yo étant oza mpe na monde wana, parce que lelo tokoma omona baartiste comédien bazosangana na baartiste musicien, alors oza mpe na monde wana, okokoloba nini par rapport ya information oyo toyoki? C'est vrai ou c'est pas vrai? Ouais, merci pour la parole. Premièrement, naoloba tobetaka, babeta na misiki mpo misiki yango wana moto esalaka makambo to ezala. En plus baa baartiste, ocomprendre. Bon, na monde ya miziki toujours babilobela mo ezalaka, barumeur mpe ezalaka. Ngai na natuna nao question: est ce que Héritier atelemaka fingi Wera? Yo nde naotuna, oyo nde opesa biso précision si c'est ça ou c'est pas ça, parce que balobi Héritier amanquer Wera respect. Est c'est lui ou c'est pas lui? Non, Héritier afingi Wera te, Héritier afingai Wera te. Bamakambo wana tu baoloba loba, biso tozalaki wana. Yo bozalaki na boîte? Mais biso, ngai naza comédien moko ya moke te, na comédien monene, comprendre. So bando otanga bamusicien minene na mboka oyo bayebi ngai, ocomprendre. Donc tozala wana le jour yango. Siko oyebisa wana nde tofandi boye ya mama na ngai, nde tofandi na biso boye, bayeli biso mwa deux bières na biso, toyobaye, ocomprendre. Mutu moko boye aye mpe alongola biso awa mpo ye asombala ya mosusu deux bières na ye. Toyebisa wana nano. Qu'est-ce qui s'est passé exactement? Tozalaki na boîte wana, comprendre, tozalaki na boîte, tofandi biso nyonso tu nde kaka ezalaka po place bamasolo to eyali, place ambiance esalama, bato ya mbongo bazalaka wana, babiso mpe ata eloko te tozalaka. Ce n'est pas dit que soki wana bambongo ebele fo ya omonela biso ato wana bambongo moke te. Tofandi wana, tobayeba nini ve aye, comprendre. Toza na mposa vraiment toyeba bakombo. Vensone, Vensone aye, Vensone aye, ipakaki na badélégation na bango nde bayalaka baannonce na nini na ba DJ ke Vensone aya libanda, bato tu baza na kati babima. Ata yo moko mama na ngai, tozala mpe na respect en soi nde balobaka. Siko Héritier azalaki na boîte? Oh, wata azalaki te, ocomprendre, wata azalaki te, ocomprendre. Tozalaki biso nyonso wana, staff ya wata bafandai na bango, biso mpe en tant que basombi bameli tofandai mpe na mopanzi, tolanda makambo ndenge ezokendele, ocomprendre. Ve aye, on dirait batimbisaki vie ke orchestre ya wata baza na kati wana, do bureau wata baa na kati, osoko mwana. Mais ve na ntango yo ye oza papa, babi respect eza réciproque. Ayaya, tosalaka baerreur wana te. Même papa aboti yo, ape na droit respecter yo, ocomprendre. Ve aye, fo baannonce ba DJ kuna te, fo babimisa bato tu mpo ve aye. Ata yo moko mama na ngai, boyokuta bato na kati baomela déjà, baosomba sibitima, babimisa bato na kati mpo vie oyo ye te, ezalaka te. Ou soit na manière ya bien ve balingi basalela yango mpo moni bamakambo mosusu bomoni eza babureau, ozongomwana. Vensone aza ve na biso oyo monde entier yebi, aza misa monene ya mboka oyo, ocomprendre. Eloko tobetaka se te toujours babureau, babureau fo bayebaka koloba, babureau baza kointoxiquer bamakambo oyo nyonso ekoma ti boye. So ebakaki mpena babureau ya mayele, eloko koloba ezalaki nini? Ah non, biso toye tokoti na miniti oyo, DJ bien barman kanga guichet, moto akopeye su masanga aa te, ocomprendre. Toyaka na masanga ya kokabela place sikoyo tolinga tomonake te na minute wana toza na choix te, fo tobima kaka mpo moto alinga mpe touche place wana aosala te mpo bomibenga bato ya mbongo. Ocomprendre? Or vraie stratégie ndenge ezala nde bongo. Lenga na koti di DJ pesa, pesa instruction kuna, guichet fermé, moto asomba su masanga te, ngambo nasombi tu ali, totikali kaka na masanga ya kokabela. Nde sikoyo ezalaki stratégie bien oyo elingi ebimisa bana mai. Wana ya idée na yo? Ngai selon idée na nga nde vie balingi basalela yango. Sikoyo yo na ntango yo annonce bongo ke bato babima, moto azobimisa 100 $ ne 200 $ osomba champagne kuna, oyo pia ete ale obimisa bato ata bino moko. Sikoyo ntango alobi bongo, bato babimi? Bato babimi te, onena babimi, bato baactive kusu machine, ocomprendre? Bato baactive, donc mesaniaki na ba 12 champagne boye ekomi 14, 15. Mesa ya kota Héritier? Oh, me nga na oyebisa yo ti mare babi ah Dorvel nga dimine mpe biso bon quelque part fe balinga dimine bango bon te te tu bako dimine so po retira de ya na pleine succès tobeta. Donc tozwa la na faut toactive, baactive bapoche na bango. Ozo comprendre pa ndenge kaka ezalaka, babureau bandi kobenga benga benga, ozo comprendre? Bato bandi kobenga benga ti babengi maître supérieur oteta gemo ye boye. Maître supérieur bon atali ate wana ya babilo ya pamba. Maître supérieur aya te, batika kopanze sango, aya te. Okoma amanka de la forêt te, pakosala yango mpe te. Donc babureau fo bayeba, bayeba koloba pembeni na baleader. Sikoyo nani exactement amangaki Werrason? Parce que balobi Héritier amanke Werrason au moment où Héritier azalaki mpe na boîte te. Werrason apesi message, bato babima na boîte. Selo explication nao, bato mpe babimi te. Bon, nani amanke Werrason? Parce que rumeur ezobimaka eza Héritier nde amanke Werrason. Te, wata nde na oloba wata manke Wera te. Tofandi babureau ya wata baza wana ti ye babureau ya wata nde bazalaka, bakarine Mokonzi baza wana, journaliste oyo lelo ana to ya likolo na mikili. Donc excuse nga mama, bino to ba bachroniqueur, mais na minso Karine Mokonzi blague te, vitesse osakana te. Mais respect Karine Mokonzi, continue toujours na mosala nosala yango kitoko, ozo comprendre? Donc mwana bato adefandaki mabe te. Totikaka ere mo mpe opanzaka mwana bato mpe sango abe. Mwana bato alobi ye mabe te, abi oh mais comment bokobimisa bato mpo na mutu moko aye ya mpe respect te le mosusu na bakolo boîte? Ozomona mpo biso moto ayaki liboso awa topaye, mais sikoyo le vieux aye, biso fo tobima. Est-ce biso to baennemi ya vieux? To baennemi ya vieux te, wana père na biso. Moni mwana bato alobaki mabe te, mais babureau bamemeli Vensone na ndenge ya fo. Babureau ya côté ya ya oui, bamemeli Vensone esango na ndenge afo ke Vensone na bato sembo comprendre. Oh, na lelo soki bongo moloba makambo ke Héritier ake manke Wera, ata ye mo Héritier faza liboma, ye mo Héritier faza liboma po 16 ans oyo Héritier asali na orchestre de la forêt, Héritier na ndako ya de la forêt alokwa mwana lokwa baexaucé, comprendre vie na ye mobimba passion pas de la forêt. Sikoyo wana omanke ye ndenge nini? Totika kotambusa basango na ndenge afo ya mabe, ya mabe. Oh, batika makambo wana di. Donc merci bana Kin, bana Paris, bana Belgique, bana Angola, hein, partout bozolanda biso, bana Ukraine. Vraiment, nous, nous sommes à la fin de notre émission, mais moi, liloba suka par rapport ya lisolo yango, soit par rapport na yo moko pe. Ouais, nga na oloba mot de la fin ezaki bandeko tu bolanda biso partout na monde entier, information wana boyokaki eza faux, eza faux mpe archi faux. En plus babilo mosusu toboma nini, eza batitre oyo mpe toyotia na bainternet, yango mpe eboma, ocomprendre? Mpo so totali bien nde na toloba Héritier akomanke Wera te. Héritier pa Wera aza mwana, Wera mpe Héritier aza papa. Botika kosala bacomparaison wana, ocomprendre? Retirade ebimi ebeta partout na monde entier. Totika balukuta wana. Bambote ebele na bandeko tu baolanda biso, ocomprendre? Mbote ebele na Nono Yenga olanda nga na Paris, Ivi Nono Yenga, Ivi Yenga, Flore Yenga, Valentin Matondo Katu, mama Emile Lutwangu na Bruxelles, Karine Lutwangu, mama mokonzi na kati ya Bruxelles, Icha Mandengo eta Pasuka, Gaël Zantonga, Sandra Bosiomo. Napesi mbote na Bradon Tsuka, Jenny Ndombele, Playboy nzoto ya Schengen. Nabosani te Prince Mbelolo, Rosi Dianyongi R9, président Mike Babi, nouveau président Mike. Bamasa na nga Mike babi, tobwakela bango bafleur, bango tu bapomba bakwinkwi, banouveau président, topesa bango bafleur banini. Bambote ebele na bandeko tu bolandi nga, bana Ngola. Comprendre, numéro na nga eza plus 243 89 688 2000, 89 688 2000. Wana so bobenga, bozwa nga moko mpona bainformation, comprendre? Ambi pièce asike yanga na comédien, malgré tout tosoli masolo na biso te ya groupe. Nga na comédie, bientôt pièce ya sika ezoya. Porte parole ye, bobenga bato tu bana posa babima, bobenga vraiment eza bien. Peut-être sika ezoya na groupe ya Vie de loin, il faut préciser. Oui, na groupe ya Vie de loin, mpo nga naza privilégié ya Vie de loin, okomprend? Après Vie de loin, na groupe bamaviokele, nga na porte parole, okomprend? Masolo nde ezalaka. Donc nga na bana poto, babebe Jenny Lemo, amboti na bino yango wana. Nani su napesi te, malgré botinda nano pe te? Nani su napesi te? Nani napesi te? Ya okorapele nga? Nayebi te. Oyebi bango te. Bon, excuse, na napesa moke. Bon, d'accord. Pardon, 200 $ eya Belor Samba Malaika, hein? Moninga ya Carlos Sikala na kati ya Ferland, babi Ferland so ekomi na mbongo mikolo, bato baosala mpo bazala bango ye wana. Donc bambote be na bana Canada, meilleur couple na États-Unis, John Image ya Patricia Tumba, babi naolela kaka, nakolela kaka. Merci beaucoup. Merci, chers téléspectateurs. Merci. Bozui, en tout cas, information. Maintenant, tu sa version, on ne sait pas qui dit vrai, qui dit faux, mais toujours continuer. En tout cas, likambo esuka te. Tokoma nango tina suka po toyeba réellement qu'est-ce qui s'est passé entre Werrason et Héritier. Babi Werra papa, Héritier aza mwana, mais toyeba vraiment la précision prochainement dans un autre numéro. Merci à DT Timba, merci à Killer Kilesi, merci à Jérôme et merci à vous tous qui nous suivez de partout dans le monde. Bisous, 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 bisous. On se retrouve plus tard. Bye bye. Diaspora RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.